Bon, mbote balandi ya émission na biso na moment où tozo banda na lukele bino pena ya kafumba obo lukaka actrice na biso pena obo yebi. Bonjour maman. Bonjour papa Mali. Comment nanga mama situ? Nabo ba yebingai, na kumwa mama situ, ba yebinga be na kumwa nanga ya scène naza actrice, naza comédienne. Naza humoriste. Donc comment nanga mama situ, na comment nanga scène, ba yebinga na kumwa mama luketu. Déjà premier mais ce n'est pas grave, il y en a la biso. Naza na ngote. Na moment wana na ebite za ide soka za likaniselo papa menga elinga effleurer nga tout à l'heure pour na roloba to nga bana za na likanisa ngo na eba keso to longwe na keso oyo tunga to ya nango mais le kona ya so koti yango panda poke na padi poke pop donc pour na ngai na yebite na sepela ya on a levé maman to kota nga Congo dans le sens que tout le monde qui maman Yvette maman kufa et papa kufa na Congo pasteur Kusangila papa na ye alors mama kendaki mais tango mama kei esengaka omoni ndenga ke to lobete to sala ngo ka pona bibembe po na ebike yo linga ka makambo ana te to sala ngo ka pona bibembe te mais ndenga mama kendaki to yebi asala te mais na miniti wana akoza apene loko te eloko na lingana lobera ndeti ba problème o ezo koyela biso ndeti mama na biso Yvette akendaki papa ndenge papa pasteur papa na ye pasteur Kusangila akufaki mama esengaki akita mais elle mususu mona aza na mbongo te mais lokola famille na ye les familles compiénoises tokoza na mwe loko mo bien ndenge donc na zongi kaka na likambo yo lubaki wana soki tozalaki na mwe loko na biso moko boy voilà nde ya mwana et puis et loko na sepeli na bandeko na biso tuito tanga bakombo awa tango mama ye balance mama ye ezo senga tokende kwa siseye ndenge na lobaki na mission mo kinsuki matema te enwa musap moko esokola ke longite voilà na ba initiative wana na ibite mama o lobaki loko ango sikoyo est-ce que à part wana biso tozalaka na association moko ya président José Mongo au Intermarché à Kalana face wana alors et loko ane bando kende bien yango nde siko makanisi oto zozwa poto zongi se loko wana yango nazana besoin pe tata wana to so wana ye to yeba ndenge nini to ko bongisa eloko wana alors na ebite maman selon yo soit association soit to sala ka cotisation kaka ndenge ezali keno po to lubi makameze bele mutu akobota yo po lo bakali kantswana mutu akobalisa makameze bele ezaka bibembe kaka te. Oui papa, beza bibembe te. Vraiment les kantsiwana bon yo le pesi biso les kantini pour ma kantion nyos ndenge to za butu kusangisa ngo po koma moko. Bon papa ngala oloba bona eza ida malamu ne na oto loba po ninge o compléter pe bon so ko tiata boyoka neza ndenge bat ko sola te to za belé na mboko donc ndenge to ko solo là so ke ko za moi 10 moi 5 chaque fin du mois moi 5 ko exiger te ya muke mutamona nango e koti na caisse ya biso ba congolais to za na combien e koti mo muke e koti eza ka pona matanga te. Toko maman qui gagne des bottes qui est tout à l'heure. C'est ça. Ah to benda mo muke to za na bo ni to benda ta mo muke kuna. Na kesi mo muke za po ba ke no kotala mama. Aki kotala ya muke. Kokata za bo non. Donc ya mi bale. Boko koyoka mama nani bo kuna abali si mwana. To nini bikambu bo muninga bali si mwana to kende to sala ta mo likambu. To za le loko evandi ezali. Donc c'est un moment papa allait na père doublé. Bino ba buto koki ko solo là ba koko bongisa moi loko moko boeza na fona ville na biso Compiègne to ebi ke eza nango et ata ebele te amoki boka maka chaque mois et ko sunga soki pe likambo ko eza makasi tellement que o eza na kese eza pene ko kokate
wana nde toko renforcer moi oh eza kaka bolingo papa eloko eleki bolingo eza te meme ye moko nzambe alobi ata ozoloba langue ozobeta monoko ozoparle en langue ata ozosala ndenge nini mais soki oza na bolingo te ozolokola ngonga papapa ozosala makelele ya pamba donc nyonso ezosenga biso kaka bolingo papa na ngai. Merci beaucoup mama na ngai nakobakisa mo eloko moko moni ngai nazalaka ndeti na do moko boye ntango nazalaki na mboka moko boye bisika toleka na bangola nasalaka association moko boye ya baphotographe nalaki fondateur mais eloko wana eproduisa mpenza mais ntango ngai naye kolonga kote kuna vraiment eloko wana ti lelo bakoma kolela ngai aboye fonde toye na bamboka kuna place touta amigo ozoyoka ngai eloko oyo nazala mpe kaka na association wana mama na nga akufa me bapesanga mbongo ya cercueil yango nalingaka kotika makambo oyo te donc se nakutana nango ebele naleka na ngola bo wana kotanga nakoloba te mais eza kaka secret na ngai vraiment mama eloko oyo nayebi te parce que mitema na biso eza ndenge moko te parce que nayebaka te bato mosusu mosusu jalousie nde eloko wana fo tolongolaka yango na mitema na biso donc tozala lokola bana ya papa moko mama moko ndenge tozovanda na mboka ntango toleka na bamboka mosusu bangola ono mboka bana na bana mpe toza kaka bana na bana bon mama ngai susi na ngai ezalaka ndenge toza boye famille na ngai yango oyo eloba nango ndeko moko na émission oyo bino papa ndenge naza boye soki ekweya buto ya moi nakobenga mama tala na telefone benga bandeko na nga oyo tovandaka na bango awa bango nde bakoya liboso mais moto akouta Belgique retard moto akouta mpe Paris retard mais na kati ya mboka oyo ntango kaka balelisi kaka benga papa Mali benga père double benga papa le bakoyambala moko likambo esalami mutu mpe abiki voilà mama na ngai donc problème oyo nga nakoki koloba yango wana mais na miniti oyo mama nayebi ke émission esili te émission ezocontinue mais eloko ya suka na ngai nabakisa mama na ngai oza mutu ya bato ozali mutu ya art ya monene ntango mosusu mwa mbote bomwa eloko ya kobakisa ezali mpona bandeko na biso mwa conseil na famille compinoise mutu amoni ke tolobi eloko moko ya mabe nazoloba likambo oyo bobenga biso bopesa biso makanisi ndenge nini tokoki kotambola tosali eloko oyo mpona makambo oyo ezokweyela biso mpo toyeba tozwa nzela tolongola motema ya mabe tolongola makambo nyonso ya mabe me totambola na droit chemin vraiment natiki maloba pa mama ntango mosusu mwa mbote ezali mwa likambo ezali mpo na ngai antuka nasuki wana osuki deja nasuki wana baquestion ezali mais asuivre poso tosilisi yango lelo eza bien te donc mpo bato batika na posa wana mpo lobi biso toya toloba yo moto oza nango likanisi oza nango mama bimisa awa te likanisi soki ezali c'est bon soki eza te mwa mbote kozanga te oza pena artiste ya monene na mboka oyo mpe na mboka na biso Congo pesa mwa mbote bon malgré tokomi na biso na koshite nalingi nabakisa mwa eloko moko bandeko na ngai botenir nga rigueur te tozobota na mboka oyo bisika oyo tozali tomoni na kwe nyonso ya mboka ya France déjà bana bazokenda kobeba alors mama nayebi ke ezalaka fondation alors nayebi te selon likanisi na yo mama eloko nini tozosenga mpo tobimisa bana bisika oyo bazokota ya mabe bon papa nabanza ide eyeli yo mpo nalingaki nabosana kobosana ide eyeli yo mais le problème ezali omoni likambo ya bana mpo tobimisa bana eloko tokoloba nano eloko ngai na koloba etaki mama biso baboti omoni papa mwasi soki aza na zemi médecine science eza koévoluer chaque jour
baminganga bakoloba ete mwasi ntango aza na zemi mwana akokisi kaka 5 mois na libumu abandi koyoka bapara na ye 5 ou 6 mois abandi koyoka bapara na ye azoyoka mongongo ya mama ayebi mongongo ya papa donc mundele akendaka mosika amoni mwana pede azotungisa bazobeta bakumu mingi na libumu mwana kaka arrête azolobela mwana na libumu donc mpona biso vraiment éducation ya bana tobandaka ngo ntango aza nano mokie parce que lelo biso tokoloba bana baza na problème te nayebi ke na kochoke bato ebele bakozala choke mpona olobaka eza faute ya bana te non eza faute na biso bolimbisa ngai soki nalobi mabe bokolimbisa ngai mais mpona ngai mwana ntango nakopesa kaka mwana nini mokie ndakisa mokie ntango oboti mwana avant kutu mwana aya na mokili tosombaka mwana ye titi osomi mwa nasomeli mwa eloko ya rouge nasomeli mwa rose nasomeli mwa oyo ekobongisa ye oyo ekozala kitoko ewe misu na yo nde ezosepela nango est-ce que mwana na libumu ayebi si oyo ya kolinga couleur wana ayebi si yo te yo omoni ke ekosimba mwana yo osombeli mwana mpe abotami donc tozokende kaka ndenge wana 1 mois 2 mois abade elambo etiki ye oke susu oluki oyo motema ne ozosepela nango oyo mwana azosepela te me ndenge nini nakoma ya éducation ozokoka te okomi kotika mwana adeside mpona ye mwana azodeside alors que mama to eloko tokosaka fo tocontinue na modele wana ozokomprendre tolobi teke tokoma lokola na mwa dictature moko boye te oyo ka yo olingi non mwana mpe aza libre aza mpe na bachoix na ye pourtant akokola okoma maman je veux pas ça moi je veux pas le rouge moi je veux pas boye akoboya bien sûr mais napesi mwa eloko wana moke mpona kobaki ete balobi éduquer une femme c'est éduquer toute une nation éduquer une femme c'est éduquer une nation eza bapapa mpe mosala bino mpe bopapa boza nango mais mingi eza na biso bamama c'est ça parce que soki tolandi meme ebana okoka ma mère mon père oui elobamaka mais ma mère elobamaka mingi parce que mwana atalaka mingi mama parce que eza te mpo nalingi mama mingi no mama ata mosusu aza tout le temps na ye mama apesi ye babele mama amemi ye mama avandi te tout le temps ke papa ozomona même biso moko toza bakolo te okotutaka mama tolobaka toujours mama alors mama toza na mwa responsabilité makasi kote wana soki bana bakokende gauche droite mwana komona aza na mbula mibale mbula misatu mbula mine azofinga mokolo imbécile ale yo mama soki ovandi olobi ezochoke yo te mais mokolo echoke ye mais yo mokolo mwana echoke yo te olobi tika ya aza na mwana moke ebeloko te non ere mwana azofinga pa mama na ngai ere ya kuwa otelemela ye biso tokomi kozwa éducation ya mindele koleka na mindele ozo comprendre non bango omoni mwana poto bana poto balingaka boye te soki tolobi na ye kaka akosala bana poto non c'est pas ça kende na ye balobi tobeta mwana balobi to maltraité mwana balobi te soki osalaka mwana soki nime éduquer mwana ndenge esengeli parce que tokokende likama ngo tolobi mbila kokweya ne mbila te lelo ntongo mwana bebi lelo bokomi na bino donc soki basone bino lelo ezala bapa ezalaka mbila non bokomi kamadi na mbila kaka ye mbila wana moto azolobake mwana soki bosali boye fo bana bako je vais appeler la police mwana kaka je vais appeler la police parce que ntango mwana azokola bozolakisa ye bozomonisa ke bango baza baprince baza baprincesse oza kolenga mwana asali bétise ozoba non mwana aloba nde makasi eza te moni toza na poto bana balobela bango mais ça c'est quoi ça yango wana ozomona bana na biso ntango akoli eya nzete te ezoya malembe yo soko ebandi kotengama bobi obongisa te pouf eke likolo ete tengami et c'est fini et c'est fini ebongo biloko bonga na koaccuse bana non bana baza na problème te bana baza na problème te sikoyo ekomi likambo oyo babaka yango balobaka mieux vaut prévenir que guérir
faut ko prévenir mabe moi nozo mona zo bunga nzela banda za muke zongisa ye ba parents musu babanga biso pena ba mama na biso atali oka na lisu ka atali okuta asimbi yote lisu atali oka lisu yo moko tiki ba mona ko sala me ba na biso te soko tali na miso atali na miso et puis asala eloko ya linga sala ozapele eloko koloba te donc eloko na koloba ezaka oyo bayo esopani totia kaka mabondeli po nzambe pe alobi eza nango mpe trop tard te mpona korécupérer mutu mabondeli tobondelaka mpona bana na biso totiaka bango na mabondeli bo baza na basituation mwa bana mwa nini likambo te tolingi babebe na biso wana okobwaka mwana na yo te eza te peke mwana azosala bamakambo yo obwaka ye nandingi so mwana yo te dayokaki lisolo moko bongo esalamiyaki bakote ya bapari kuna mama lobi mwana aza na ndoki parce azokanga lisusu te boye aza kaka kosala makambo nini na bavoyu azotambola na bavoyu azosala makambo non kobwaka mwana na yo te mama na ngai esika ozoyokanga bondela mpona mwana wana aza na besoin na yo bondelaka mpona ye talisaka ye bolingo eza ya mingi papa nako ngai nabokola nazwa mwa ntango wa kovanda na shege ngai nazwa shege donc toloba shege na ndenge ya shege te shege ya neti mwana moko azalaki akotaki na bamouvement makambo bakuluna shege vraiment pete mais kuluna kala mais mwana wana balongo bana kaka en tout cas mwana oyo en tout cas wana na Congo en tout cas mwana oyo vraiment aza na ye nini tout ça mais mwana wana azalaki chaud mais tant on a bani ko poussa mwana na pemel parce que azalaki orphelin de père et de mère tant on a komi ko poussa ye alors boka manako ko na bien sûr mais mwana akotaki na mwana makambo malamu te mais tant on a bani ko pousser pemeni na ngai na bani ko pousser pemeni na ngai na bani ko pousser pemeni na ngai bazo kamwa nazo telsa mwana bolingo pa mali mwana changea mwana a changea okoyoka bazo bunda kuna zaki so boki bana basali boy yaza na kati mais azara susuti azaka lisusu te bakoma kobenga ngai mama na ye voilà bien donc tu vois eza eloko moko naloba mpona napesi exemple mpona kobeke amour pa mama ko désespéré te wana moto azalaki mwana nga te bongo ya yo boti aboya talisa mwana bolingo koboya ye te talisa ye bolingo continue kobondela nzambe akosala vraiment mama na ngai merci penza merci na sepeli mingi soki tozongi na mokanda ya nzambe mobeko toloba na bana awa ezali na Ephésiens 6 verset 1 enfin obéissez à vos parents donc soki totali eloko wana mais na tour mpe ya baparent ezosenga mpe baparent bosala oyo bana bazosenga mpona nini conseil ya bien na bana na biso parce que soki mwa liloba ya nzambe ezali kati na libota echangeaka mpe makambo. Alors, Bible fait le bilan, Josué, je crois bien, verset dans 8, peut-être, je ne sais pas si je ne me trompe pas parce que nous avons trop Bible, mais Nzambe, que ce livre ne s'éloigne pas de ta bouche, médite-le jour et nuit. Tant que tu as le Nzambe, mingi, okoyeba kovanza libota na yo, okoyeba kovanza bana oyozo bota pour bazwa chemin ya bien. Vraiment, maman, en tout cas, merci. Na mutuna wana vraiment na zui e ya nupenda donc na sepeli donc likambo oyo soki na linga po na linga esala ndete kima ngai parce que na tuna ki na émission moko ekuti ko leka kala mingi te na zwa ki biyano mais bozaka na même chemin donc bozaka na nzela moko ya likanzi wana donc okoyoka ona kutino émission ngo okolanda ngo ndenge kaka papa oyo ekuti loba ezaka ndenge moko vraiment maman na remercie yo na sepeli vraiment ndenge na zui yo lelo mituna na ngani nyonso na tuni na zui eyano vraiment epesi nga su makanzi mususu po tolobela susu makambo ebele donc ba nini ezoya kaka donc vraiment na sepeli parce que oéclaircir nga mwa likambo mpe nayebaki te vraiment na zui yango na kopesa mbote pa mama Élysée motema na ngai vraiment place ozali papa Mali donc en tout cas maman na oyeyo mama Situ vraiment azande ko na yo
na pesi mbote pa papa maitete na kati ya kompiena wa na pesi mbote pa papa nono na pesi mbote pa papa le na pesi mbote pa papa double papa sole petit nanga Paul Biosi donc papa Artir donc oyo ezanda kona bino émission na bino donc papa José Mongo donc ba vie na ngai belé bande kona nga nyose belé émission na bino bo benga ngai na banda kona bino to développer boyoka mutema paste ono mbongo te me bolingo na kozonga pa mama na ngai situ na éviter le basuka soki ezali mama na ngai bon liloba suka pona émission lelo ezali tolingana iloko liboso iloko papa Nestor tolingana makasi iloko eleki bolingo eza te ata tozotambola ba bible na biso minene eleki ba dictionnaire papa Gino tolingana mais na mama Anastasie eleki amour ezeloko monene bandeko na ngai tolingana na koloba kaka mosala onga nasalaka soki ezalaki nayaki na bolingo ya bato te na kosala mo te parce que motu mosu akomonaki mama sito azosekisa bato nazwaka ata papa mali c'est ça des fois ata mosu omona anamonanaka te na ville oyo bato ebele balobaka mama sito ozalaka wa omoni mama na muru wana olobi donc ntango ozoloba boye makanisi oyelanga car Dieu t'a aimé le monde, il a donné son fils unique. En fait, quiconque en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Maman, amour. Et puis, dans Jean 10, le voleur vient pour dérober, égorger et détruire. Mais Jésus-Christ, il est venu pour que les brebis aient la vie en abondance. Maman, nous sommes dans la carte d'amour. Parce que moi, justement, papa, vraiment. Et moi, bolingo. Musala même biso to salaka parce que musala na biso o biso salaka lokuta ma bete papa mali eza musala moko ba bete la on c'était to koma ba zo biso na valeur te c'est ça et na kamo ka ba benga biso yi bata ba théâtre wa ça m'étonne oh non ça me choque papa et choka kanga ita musu mutu so ba bazo sala ba théâtre oui ya kamoko bazo sala asa mutu ba théâtre ça fait ouais mais que c'est na mona ka papa bolim sanga vraiment Tomi kiti sa biso montant to ba bloka boko Tomi kiti sa kamakasi parce que mundela yebi to to ko loba papa nazo travailler na mindele oh non papa naza mutu mwindo ngamoko mais tant vraiment que je suis une artiste nazo tanga classe ya nazo sala classe ya nini mais tant pour les âmes sala nazo sala ya mais tant ko mara ya moko ku ni babi o le ka examen nani professeur après ça qui les cas na scène jouer nazo jouer moi c'est une artiste uzuma mundela zo respecter yo